nenge ya baliboso na ya babino nde oko découvrir na bizaleli po kisi ezali molili biso awa na bibwa axe oyo tozali vis-à-vis na aéroport biso tozali au nord side na biso oba bengi quartier passa maba nde ezali côté oyo ozoyo ka tozali na montagne oba bengi mangengenge makambo uti koloba ezali ya solo pona yambaka edingwe awa epainanga pona yambaka edingwe awa epainanga edingwa yaka koluka kisi awa epainanga edingwa yaka koluka kisi awa epainanga ayoka chef salumu alimwaka akoma kalokola ngolo njombo aya oyo amona yeka kana nzambe naye. Bienvenue na émission na bino ya sika boyebi mboka. Mais avant na na banda émission oyo na pesi merci. Merci vraiment na partenaire ya Lelo o ya sali ki a déplacé presse ya Karine Nyamadio TV na lisanga na mama Karine Nyamadio TV basangani bango mibale pour ke ba déplacer presse mobimba. Gloire ngoma moto fatwa kare si 10 et puis na ba misusu o bazana na sima caméra. Donc merci vraiment na yo maman depuis Poto, merci Nayo, merci vraiment. Baba qui n'a tant à combo na hôte, merci. OP a aussi pas une émission Oyo, et ça m'a bêté. Ce que vous connaissez, c'est la partenaire pour la émission Oyo, et que ça la peine bien. Nous sommes toujours pour que vous ayez un bon canal, comment vous avez un. Merci vraiment, vous abonnez massivement à Karine Nyamado TV. Awa, tous à wapi, na évité, tu voyez bango, ou non à 4. Blanc ou à moto 3, ce qui est possibilité que vous allez, que vous êtes à 4. Pour mon on est comme ça à. Bonjour à nos très chers abonnés et pourquoi pas il y a Bamoré, il y a Karisi Dissou, oh vraiment Bolingaka, Karisi Dissou, puis au bout de là vraiment Karine Nyamado, Nalobaka toujours pour s'abonner vraiment massivement et gratuitement sur votre chaîne YouTube Karine Nyamado TV, la femme de S tel corps tel cœur. Kaka ndenge nzoto nzala ka minene bo sepela kana yango, ndenge pe mutima nzala ka vraiment munene obiso na elongo na gloire ngoma to sepela kana yango. Et pas yo api maman bon maraba nae et c'est pas ici ngai ya ko présenter les bino votre nouvelle émission bobi que cette émission ezali ya mbala ya liboso et puis ko zala ya soukate et ça dépend ndenge boko ya mbila yango ezali boyebi mboka. Pourquoi boyebi mboka bato mingi ba kenda ba voyage msuba kenda bana mike msuba kenda ki mokolo mais ezali bata ebele makambo et se pasaka vraiment na kati ya mboka na biso Congo ba yebi yango te beaucoup plus ba biloko oye ya sika ko découvrir ba biloko ya sika donc encore ba pe eza lokola kaka ba découverte. Donc boyebi mboka ozo découvrir mboka non ndenge ekoma donc na kati ya émission boyebi mboka boko zo ba actualité nyonso tout oye se pasaka na mboka ya sika. Ezali rien à voir na ba artiste comédien, rien à voir na ba artiste songolo nengini, non, rien à voir avec la politique. Le boyebi mboka toza apona relaxa bino ba bien ya mboka. Ba biloko ya mboka. Donc politique awe zate, musique awe zate, théâtre awe zate, donc awa ezali juste koyeba mboka. Donc moto okenda kala à partir émission oyo ko yeba évolution ya mboka non ndenge koma eloko nini sika oyo salama après ko kina na kata mboka na biso RDC eloko nini oyo bota misika na kata RDC ba bien na biso RDC nini to iko sala poto bongisa RDC donc yango émission oyo titilango boyebi mboka présenté par votre chroniqueur artiste comédien Karisi Dissou et c'est pe bis ngai na émission lelo boyebi mboka toya to yeba quartier ya Bibwa. Nengini ni bibwa ezalaka bibwa ngo ezani na porte bot na bibwa ezani ezeloko sika ezalaka de depuis kala to esala minengini ni bibwa bo possible que c'est beaucoup plus so bibwa ya ngwana naza elongo na chef Salumu yenda zali mokonzi o azo sauve bibwa mobimba to kosola na epe to relaxa bino quartier à Bibwa, on n'y est pas. Qu'est-ce qu'il faut faire pour nous soutenir quartier à Bibwa? N'y est-ce pas sécurité n'y est pas. Donc, tout est à Bibwa, beaucoup y a chef Saloum. C'est lui le père de Fâché Kalombo et Patrick Konga.
Donc, fâché que l'homme a parti et qu'on a papa n'a pas de yo, tu as mis l'émission à l'élu, chef Saloum. Bonjour, chef. Bonjour, papa, n'a pas de l'élu, Zouabino, l'élu, n'a émission n'a pas de papa, aux alliés, émission, boye, bimoka, balini, baye, bayo, ou l'ouba, ou vraiment, yo, zali, n'a pas de bazo talabiso. Oui, n'a zali, moko, ya. Quartier Bibwa oyo ebengami Sikotra lokali nazali chef o nazali kokamba mabele oyo ya lokali lokali wana euti na kombo ya pêcheur lokali ezali loti banda 2001 nde l'état congolais basalaki lotissement ya quartier oyo yango wana ngai nde nazali chef o nazali kokamba awa na quartier lokali na commune ya Nsele na ville ya Kinshasa tolingi toyeba un peu par rapport ya commune ya Nsele et puis un quartier oyo kombo nango quartier Bibwa, Sikotra lokali. Donc Sikotra lokali, bo viva nenge na Sikotra lokali. Oui, na kati ya quartier na biso Sikotra lokali, ezali ba quartier o citadin, o ezali mwa musika na centre-ville. Soki otali forme géographique ya quartier na biso, outi na aéroport ya Njili. Okokuta obabengi pasa maba nde obabengi ba quartier o ezali kuna lokola Kampeme Efobanke nde oye kokoma awa epai na ngai ya Sikotra lokali ndenge tozali ko vivre awa tozali mwa bien par rapport na ba ville lokola Bangaba ba Kingasani même ba Limete po awa banda 2001 nazali awa tozali na sécurité oyo etali côté politique moindre pepe intervenir koya moins de 30 minutes po tozali tout au long ya boulevard na fleuve au nord Nabiso tozali na fleuve Congo. Fleuve Congo ezali tango nyonso jour et nuit na police marine. Na boulevard côté sécuritaire la police ezali na banje o ezali kosala jour et nuit patrouille. Nde ozali komona no ba crime po ba opérer awa. Na quartier nanga ezali mwa passe. Po tozali etandi moko o ezali habité na marécage e keiti na fleuve Congo. Et en plus tozwaki grâce wana première dame ex première dame maman Olive ayaka kosomba mabele awa atonga cité na ye o ezali entouré na la police et loko wana ba criminel ba kokaka koopere tango molayi awa te tozali na mai comme tozali quartier ezali pembeni na aéroport katikati pe na cité ya Nsele ba câble nyonso o ya courant eleka awa na quartier nanga do tozali na courant 24/24 tozali na mai ba ONG e sala ba pompe ba mai ngai moko awa pe na zoaki grâce wana ya don ya ambassade ya Japon bayaka ko fore ngai mai awa na lupango na ngai oyo population ezali ko bénéficier yango na ndenge moko ya malamu chef elobo mara mingi bato apoto nde bayebeli na keso ba tinenga na tuna soki mabemo mtu mo asali mabene cité aka juste ko batama na babibu na ba milieu ezay impère régulier donc on sala mabé côté cité aya bomba batana apparemment le rôle la ba quartier ngo e comme le rôle la ba
ba place oyo ba refuge na ko lobana lo poto ya bato oyo basala kama bien cité ni ba ko bate manino ah oui ezali kozanga koyeba géographie ya ville ya Kinshasa. Bibwa ezali situé entre aéroport ya Njili na cité ya Nsele. Biso awa na Bibwa axe oyo tozali vis-à-vis na aéroport, biso tozali au nord. Side na biso oba bengi quartier Passa Maba nde ezali côté oyo ozoyo katozali na montagne oba bengi mangengenge nde esika ba criminel oyo bazali kosala mabe bazali na tango mingi ya koopere po bakima bakosala ta de jours zamba zamba tiba ke ko bima na ba Congo. Mais axe onga nazali na sikotra lokali tozali na boulevard tozali na fleuve Congo ezali a peu près 30 km étendu onga nazali entre boulevard na fleuve Congo. Moyen ba crime wana esala mabana nazali 2001 crime ya kolobabno ba bomi mutu na ndako nano esala mate toyoka ka de l'autre côté ya kuna po bazali na facilité ba coopérer ale ba tamboli butu moyi ba ke izamba zamba ti ba ke ko bima na ba Congo ba mususu ba ke ibandundu. Mais axe oyo ezali mwa passe chef. Ah, merci vraiment nani bozo landa chef boza vraiment on est belé na ba télévision na bozo landa chef émission oyo ezamba bozo sala yango soki bo sepeli na yango nanso ba bien soki émission pina bo sepeli na yango bo komonté ebelé bo aimé ebelé se bo lingi pe musala chaîne ya neko na bino Karine ya Mado et Mata et aussi na ba commentaire na bino ba j'aime na bino pour mikolo e komine bongo donc soki commentaire ezate mabé. Si j'aime ça, mais beaucoup plus, c'est ça pour vous commenter, pour aimer ça vraiment message oyoyo et c'est là qui te est bino, bah obolan l'arabie se bolinga kabiso. Ce qui est pour c'est pas une émission oyo, bah la cima toi qui a découvert place mususu, toi y en a goyé bah, boyé bimoka côté mususu, obengi biso, ma soleuse à la radio bien tout solola, n'engue maman on a pas solola qui pour que toi y en a sika oyo et longo na Karine ya Mado TV pe n'engue et de faire déplacer équipe technique awa. Un chef, tu as dit que tu es un peu plus grand. Tu es un peu plus grand. Mutu oyo nazali awa na stati ya l'état congolais ya ministère intérieur en même temps nazwa ki grâce wana suite ya musala nanga nazali parmi ya ba collaborateurs ya chef coutumier Ngamayo Bernard omoni ndenge nazali na coalition wana l'état na coutumier po coutumier avant ye l'état asala lotissement atuna kanano coutumier et pa inangayi awa banda 2001 coutumier azalaka na tango wana ya kolotir azali kote ke la bato tango l'état ye kosala lotissement na 2001 na kati ya quartier nangayi tozali na concession ya Institut Lumumba tozali na concession ya Setiale tozali na concession ya mama Olive na kati ya mabele bande o etikalaki population ndambo o basombaki nde bazali ko okipe na lelo yo ndenge tozali koloba ezali lisusu ya l'état congolete ezali lisusu mabele ya kutimiete ekomi ya ba oyo basombaka na batu na chef kutimier na ba professeur Institut Lumumba nde bakoki koteka mabele awa ezali po batu nyonso lelo ville ya Kinshasa ba congolais ba eko découvrir axe oyo bakomi ko sepela
ambiance nyonso, loisir nyonso presque à ville à Kinshasa ezali awa kote nanga. Po ngai olongo epai na ngai okomi na Kinkole. Kinkole okomi olongo nano awe epai na ngai ozali na Chisumpa. Plaza. Plaza ozali na Kinkole. Kinkole okei na safari. Okei sele, okei maluku, okei maya pembe. Do ambiance ya ville ya Kinshasa lelo ezali epai na ngai awa. Mabele ezali comme bato wana basombaki bazali na mikanda na bango lokola ba professeur Lumumba ezali kadastre. Mabele ezali ya tout olo ya nzela e comme ba 20,000 dollars po ezali mabele moko commercial mais résidentiel ebandi ba 10,000 okozwa mabele. Pena se wana ezali sa depa ya ka na ka ya mutu oyo ezali na yango. Sko api ozan ba komisionere oyo abo tsa soki mutalanga suma lupangu to a pa ba komisionere wana yo moko think chef oza wana de sorte ke makambu tu ezali o suma lupangu sa fo muta passer par yo et puis faire comprendre son ko et surtout côté wana vraiment ni de mutu anga azali mutu sa quelque part azana besoin azwa mabele a rosala ndenge ni. Normalement les loso qui otali na ba parquet congolais nyonso na capitale et pe intérieur ezali inondé na ba dossier ya ba conflit o itali mabele nde na Congo lelo mbongo ezali kouta na ba probleme ya ba mabele pona kozwa mabele awa ya de commissionnaire oyo mutu na mutu ayebisi mezono nazali na isika na ngai boy na boy yango ba commissionnaire nyonso wana ya quartier na nga po mutu asoma mabele esengeli baleka epai na nga po na verification chef est-ce que oyebi mese songolo oyo azali na mabele awa na kotala na ba archive na ngai nazali na yango na kotala na kati ya ba responsable ya ba concession wana lokola na institut Lumumba nazali na carte na bango mabele nyonso bazalaka 350 professeurs 350 wana chaque parcelle ezali loti na numéro cadastre do epai na nga yawa ezali na sécurité makasi ava osomba même mokolo lupango alekaki a travers ya commissionnaire mais ekosuka kaka epai nanga po ngai ne na kopesa accord ya oui ezali mabele ya malamo somba soki oleki awa te ezali mwa pasi po okokutana lelo monde ezali ko evolue na babi ya ndenge na ndenge me po na kosomba mabele mingi commissionnaire nyonso oyo bazali na kati ya quartier bayaka kotuna nga verification chef oyebi akeyi ala kisinga natali na carte na pesipe suba sema ya yepo ngane nazali mapango nyonso ezali awa ba ate nyonso ezali epai nanga donc soki muta libanda to muta za aza libanda aza na besoin le pont to muta za awa aza na besoin le pont soka yiye na nzela na yo po asomba le pont koto na bibwa na quartier oyo zo gérer. C'est que moi en facette ce moi aux ala makasi makasi po nazali nano liso ya leta OK nazali koyeba ba habita nanga nazali awa banda 2001 mama Olive nano atongate OK pe mama Olive aye kosomba epai ya Chalina a même ta chef nazali ingénieur ya construction. Okay. Ngai nde na tongisaka kan wana ya Chalina olelo mama Olive azali. Ah bon? Po na yebi awa nyonso na yebi oyo nde ya bandaka ipa ya kotimie atekeli boye. Po avant mutu asomba esengeli ba egalize yango liboso ya leta. Na se mutu pa sombi yo moro chef ozana okipe ko edeye bosol nepe na nengi ya etako za la chef ya constitution na yo ingénieur olande la pe misala. Oui, nazali na service mobimba. O etali batima.
construction, ya nyonso. Pe nazali presque awa, ezali mingi batu ya poto. Kobanda Londres, ezala isika oyo ye kokuta, ngai moko nde, nasala ki plan oyo, kotonga. Oyo zoyoka, Fache Kalombo, Patrick Konga, nde ba aide maçon, ba brikitier, oyo ya kosala awa, meme na chalina wana lelo, mama Olive. Non, président Fache Kalombo, le Patrick Konga ni wazana, apa, pa beta pi ba biloko. Plafo yo zomona, karo oyo, ezali bango. Ok. Donc, apare ar, kote ya batima, ezala bakite oyo vandi, ezali bango nde basalaki. Oh. Nebe mdako peso mbongo, apeso marambutu, lupangu, tongi, nandaku, marambunyo sotu, ya zelika resulta. Fache Kalombo wana omoni, nenge azali wana, azali entrepreneur, azali garnisseur, calereur, azali peintre, azali maçon. Abou mama le belangote, abatama. Abatama te. Wana art, artiste wana, nde monde et découvrir ye. Chef, le belabiso nanou. Avant de dernière question pour toi, quand tu m'as surtout que nous t'as la tala. Parce que cette différence n'est pas entre Mutafana Awa, non Mutafana na centre ville. Il y a cette différence n'est pas pe avantage ni au Mutaza na ngo a kunaza na ngo te a kunaza na ngo a aza na ngo te. Oui, merci papa na motuna na yo. Avantage, oyo biso tozali na yango awa, ezali na no yaliboso côté ya environnement. Tala nenge to vandi. Okuti ngai, to zali ko partaje na yo, moi ji. To respecte pe un mètre. Un mètre. Bana do sa emission ma libosina respecte. On tala nenge pa mukonzi. Un mètre. Et au-delà, po to zali na confinement, il faut ko mi batela. O moni ji o to zali ko mela, o sentir e vere nenge zali ko tinda. Manini kitoko. E loko ya liboso avantage to zali na yango, awa. Ezali nano électricité. Okay. Tozali na yango presque en permanent. Dede environnement nenge tozali na yango centre-ville ezali presque étouffé. Quartier nangai tozali na grâce. Mupepe ya fleuve omoni à peu près ba 30 km na fleuve do aération tozana na yango awa. Eza climat mususu oyo ezali na centre-ville. De trois tozali na moi sécurité. Sécurité wana ezali kouta à partir ya fleuve boulevard na ndenge tozali na centre militaire oyo ezali tozali na kati ya Kanseta Kibomango. Oyo ba criminel bazalaka na tache muke ya koopere pona kobanga no bakozwa biso bakoboma biso nde omoni oyo yokaka no pasa bibwa kuna ba criminel no bazali oyo bazali na objectif na bango basali match na musala kuna partage ezali equitable ete nde balandeli yo me ya koloba banal 2001 azali awa. En tout cas, mon pepe wana, likambo wana, na etandi nangai, ezalite. Biso tozali na avantage o ya centre-ville, difficulté o biso tozali na yango, ezali pona ko atteindre centre commercial, centre-ville na biso ezali Gombe, ko bandali mete Gombe. Pona ko atteindre banda président Fachi Aye a pesi programme na ye ya 100 jours wana oyo ba sote mouton nde ezali ko compliquer makasi tache munene po o atteindre na ngonga ya malamu mais à partir ya 4h30 déjà tozalaka na transport awa nenge moko sote mouton ni sili e ko faciliter bino makasi
okoyoka pe lokola bakomine ya ngaba leta kokangaka po a recommencer yango kotonga ezala ba matete bakisenso leta congolais ya kokanga a déloger ba population nyonso ba ya wapo bazongisa image ya centre ville miroir ya capitale ya Congo. Chef tuna na msu eza pesa biso ba bijou oyo za na awa ne to mona ke msu kuna na centre ville ro tanga tanga loko botana loko botana ni tuna tuna ni bino awa bijou ni oza na okay mwana koto peso ayo kufanda ya taso za pe jeune moi divertissement peko ça na bien ce qui passe mon colo divertissement pour un gars qui mon colo ça la bien donc ma bijou mon reboyé et d'acapé moi divertissement et pas ya et pas ya battu na cohabitation ouais papa ezali moi passe na répondre yo exact pour nazali devant un chêne au bazali kolanda kobanda Congo monde entier, Europe, Asie, Océanie, Amérique. Na koki komi tanda boye teke boye na boye. Na kanisi tango komi na residence, oyebi oui, ozali epa ya papa. Oyo azali ya solo notable, ya isika. Ba bijou oyo, bijou ba bien na yote, bijou ya quartier na yo ba biloko oza na quartier na oya bien neti biso na ville ku na wate ku tona bautour tete na loro boy merci papa awa tozali oyo ebengi kote ya tourisme na ministère ya tourisme awa na quartier na ngai tozali nano na lié ya tourisme oyo babengi lokola nganda cesse Tozalina site wana. Tozalina site o babengi Mama Olive. Awa pe na kati ya quartier na ngai. Tozalina hôpital munene. Ya Afrique centrale. Oyo ya hôpital ya Sida. Akam. Ezali awa. Na kati ya quartier na ngai. Tozali na terrain. Oyo. Ya bale loisir pona bana presque na changu awa a part terre municipal oyo ya masina wana okoya kokuta awa ou bien terre ya kamisendo nde oyo pa inangai omone ezali babisika oyo loisir ezali pona ba bien Oyo na ba terrain ya bale c'est tout pour na ba jeune pour na ba jeune bale bale hôpital pour soki to telemi awa okomona ndenge tongo pokwa tango tozalaki na probleme ya épidémie oyo te ba vieux ezali kouta Afrique wapi ekitisi ba malade ba yawo epa inanga aéroport awa Doto zali na hôpital munene oyo ya sida ya Afrique centrale mokonzi na ebite soki po emission na biso boyebi mboka ba to ba sepe libanda ba linga pe komona bilili na makam oyo ebisi bango soki ozala pa oyo ozala en plein service to kuta en plein service soki atama yoko ozala otindela biso atana mutu moko boyo to kenye kotala atama quelques sites na biloko oyo tangi Attends moi quelques places papa Bloro Yotangi au sein de la biso au pays biso autorisation ya okene peut fini madame ce que vous avez possible pour to la qui s'appelle ba imboka au bazar libanda Oui soki ndenge boye beaucoup tingai na kati na musala mais na kokiko délégué mutute comme ngai moko na bandi émission na yambibino Nazali obligé ya kotambola na bino kolakisa bino etandio nazali kokamba po sangoana ekomela bandeko na ndenge ya précision. Merci mais avant toi quitter na plateau ko pesa numéro no ya téléphone na ba tout bazali bana ce que vous a possible. Oui, nazali na numéro ya téléphone ya Africell o nazali ko utiliser po na ezali na ba nani ebele o nazali kokota na yango
ezali 090 63 16 564. Donc, après ça, 0, tu n'as plus 243. Ok. Ce qui est bon, c'est que le papa et le monsieur peuvent vous aider. Vous pouvez localiser même le président Fache Kalombo, artiste de l'ami Fache Kalombo, Azali Moanae, ou soit Patrick Konga, ou bien Patrick Konga, ou bien vous pouvez vous aider. Vous pouvez vous passer un message 5 sur 5 et pas il y a papa pour recevoir Abino. Yo pe oyo. Olingi oye ba mboka place moko bo olika kala ozana poso somba ozana posa osala mo loko mo be kote kuno ye ba yango bio fa na bango la tsaba na ninge loko ngenge zalaka soki o soutenir émission oyo kozala bien makasi pour émission oyo et moins de transport moins de déplacement ko kenge ko kuta na ba konzuana ko senga bon accès ko sola na bango ezaka vraiment tout un processus pona ko solana bango donc ko po ayambo boye ezara vraiment mon msala yango moni ezara biso pe mo temps Karine Nyamalo TV na yemoko pona émission oyo boko moko yebikaka bo soutenir et osala biso pina kitoko ata oto ke ni ba bandundu to ke ni ba equateur to ke ni ba nini glo ngo ma moto fa 3 ans na Karine si 10 ans na to ko to osala bino msala so ibo soutenir ka émission oyo yo bo yeba mboka na ibisi bino na ninga mukete lo partout bo lo to kende to kende to sa msala to lia kisabino bo mona po biso a to sala ka msala pe to tsaka du sérieux et lo bana ngo mama Karine Nyamalo bi awa msala eza avec beaucoup du sérieux. Donc c'est un peu ça. C'est l'ambiance de cette belle émission. Talakaka, car c'est dit sous Azana Mukonza. On a toujours un peu à la lèse. Ce qu'il y a comme Mukonzi. Soyez dans ça, il n'est que bas, moi non, bim, ma t'es pas mal. Mukonzi. Tébi, et surtout, bah, le bambing, bah, chef, bah, localité, bah, chef, continuer, c'est pas ça. Vous allez là, je viens à casa, n'a pas de mon ni moi. Bambembe, babilamba, baposabanyama, mais tout le monde, là, tu nous bien, et puis, parler, le roi pasteur, mon tafan d'Akawa, moi, bilo, on a moto, et si, quand on a un moto, on a un moto, on a évité ce qui a apaisé. Oui, papa, na motuna na yo, ana, na koki koloba, oui, te, na koki koloba, pe, non, te. Oh. Oui, te, na ndenge oyo asali biso nde yebi wi na ngai wi uno po ngai moko ba kolege na ngai ba konzi na ngai kisi na bango ezali komona ba chefu na nga ba kolege na nga kisi ezali komona na te suite ya bizalele. Moye ngai na wanga na ya kolobano, kenga na lobano, kise ezali, ezalite. A partir ya emisyon na yo, nenge ya baliboso na ya babino, nde oko dekouvrir na bizaleli, po kisi ezali molili. Mwinda ezali nzambe. A partir emisyon ezali ya liboso te, ezali pe ya simate. Pe ngai na komi yebate. Population nazali kokamba. Nde bakopesa yo temperature. Te. Chef wana komekate. Makambo uti koloba ezali ya solo. Po na yambaka edingwe awa epa inanga. Edingwe ayaka koluka kisi awa epa inanga. Ayoka. Chef Salumu, Salumu, alimwaka. Akoma kalokola ngolo, njombo, aya. Oyo amona, ye kaka na nzambe na ye. Oyo na yebisio na mutuna wana, mwaye na boya, ubye na ndima, ezalite me, population. Nde bako yebisa yo, ya solo mutuana mutuna kisi, ubye mutuna nzambe. Me oya mba api mwa ba problème côté mec ba mien na binza ba ke mutu mwa mbasu ba ke ki mutu mwa nini ah oyamba ba kawana yango wana na ebandeli ya liloba na ngai na yebisio moye ya kondima ezali na ba collègues o lelo ba vanda pona mbasu ezali na ba oyo ba collègues
basili sakambaso moto azali na mbaso do bakisi wana ezali très courante na ba milier oyo ba biloko wana ya ba jalousie ba haine mais ezali ko uta pona ba duite babi ozali ko teka mapango ya batu ozali ko escroquer ozali ko escroquer batu babiloko wana nde ba effet wana mingi mingi ezali cours d'eau mai ekoleka isika nzela ezali bakisi wana ba oyo bie yo lingi kisi oyo akoya koluka aye kokuta yo na kati ya circuit wana. Merci chef, merci. Soyu possibilité zali ba te fe ba comprendre yo pina kitoko. Merci pina na ndengo zali pina te yo ya mabiso to ni ki mpe ko visite. Merci, merci. C'est bon. Chef, de me un peu au classé ba fa na biso moké papa onenge tout amour na biso chef tout amour na biso voilà on commande aux gens en arrière net zo mata zo kita koto sur un boule béti mayo et des engendrer ba érosion pendant ko bouka ba constitution ba tout sous ces awa tonde oui mbula soki et noki na katia quartier awa au moni quartier ezali likolo ya deux vallées. Do objectif ya mai ezali ko yebana. Na kati ya ba vallée wana nde mai ezali koleka. Mais ya ba érosion ezali mwa pasi mingi po bandako ezali presque komi clôturé. Mais quelques-uns bandako ezali na ba puits perdite na kati ya lupango nde ozomona mwa moi ba mabele wana ezali kobukana na kati ya veni mais obozo bene loro mo kama opena mo nona ko moyo kwa ki na erosion et salama ki bo ba zo tonga mabele za ki pe fragile na ke kweyi ba biloko wana en tout cas ezali te pona terrain ezali moi mala mon ndenge ya construction tozali na sa tozali na terre oyo babengi argile. Ah, ezali argile et sable. Si go pona wenzi po wabi kolia talaka kolia pona wenzi. De to sa keni boye? Wana pona kotala. Wow. Ah. Mesati. Non, meme wana kaka olia ko. Ata boye to. Bo wana. Mesati. Côté ya marché na kati ya quartier tozali na moins difficulté. Nde loko nazali ko combattre mingi. Pona tozali na etandi o tosala ki ko prévoir été pona marché. Marché awa na kati ya quartier na ngai sikotra lokali et sengeli to traverser boulevard de l'autre côté. Yango wana nazali ko combattre yango makasi na etandi na kati ya concession ya Seti po na sina yokanaka na mwana na ye po tozwa ne fiske ata 20 sur 60 oyo to sala marché mais tokenda ka centre ville été tozali na ma marché pembeni awa mais de l'autre côté ya boulevard. Merci beaucoup ici na bi vraiment obozo bozo tala tozo tambula na chef bomona ya bi bomona ta tso pe ndenge zalaka. Les akimia calme ou la poni ya kitoko donc l'homme est bien tout fini puis dans coma OK ou toujours qu'il toi que boni étandi oyo tozali tozali na kati ya concession ya Institut Lumumba nde yango oyo tozali na hôpital wana ya sida ya Afrique centrale ezali kaka juste na frontière ya Institut Lumumba wana. Okay. Toko kompeti na hôpital wana. Toko komate tozali ko
comme moi distance c'est pour tous aller na parcours il y a kosala ebele. OK. Donc wana so bolini vante ya to l'accabino pina hôpital wana tina kati wana mukolo mususu bo salika kanenge za la ka ko soutenir et bi comment mode transport to ko ya pena to koti tina kati to la kisibino nenge ni za la ka nenge ni wana bo mona kuno ngongo mazo la service so vraiment hôpital. À l'hôpital, où je me contente de la mais ils ont vraiment musique ma carte sa photo qui était plein de tinacé. Donc, il y a un dans mon salle et puis tu as la carte. Donc, pour faire déplacer ma casque qui était tinacé, il y a un dans mon salle et spécifiquement moi, mon boulot. Mais, il y a un petit peu de temps, il m'a disposé vraiment tant à pour accorder un petit peu de à l'hôpital. Ou à notre monde, on a plein de gens à la casa. On a juste bien sûr, on a un peu de temps, on a un peu de temps, on a un peu de temps pour la santé, ça garantit ce qui est bon pour tout. Qu'est-ce que vous avez dit? Oui, Tokéi, c'est quoi pour Tokoma? Na étendi oyo ya setiale pona kati ya mabele na ngai ezali concession ya Lumumba ezali parti ya chef coutumier ngamayo atekela ki population na concession setiale awa sikoto zali kokende po tokoma étendi ya setiale total la paix. Bonjour maman. Bonjour maman. Maman, bonne santé. Tu veux visiter Bino à la Katabi au Vivanen? Ah, tu es toujours ton bon chef. Tu veux visiter Bino au Vivanen? Très bien. Moi, Kimi Zanamo. Na Bino na cité. Après, moi, qu'on peut se mettre à cité. Je suis venu à la cité. Ah, la vie. Bon, différence est allée. Différence est allée par rapport à Bloc et Bélé. Biso Koto est allé au toujours au fond. Moi, je suis venu à la cité. Je suis venu à na makasi ba konzi nde ba obongisa biso mo hein ba nzela malé mais papa a sécurité courant mai te courant eza nango mai ça va sécurité pe ezali toza sécurité ezali. OK donc toza kaka wa donc toza vraiment ah na chef saloon chef to moni ba pesi ti monange moko ya bien awa le ville awa ulu na ndeza omona na cette ville na a différence ça différence makasi. Omone étendu au Tokomi, Ezali. Non, ça y est, pardon. Yaka, vous avez gêné, tout le temps, vous profitez. Ezali, concession, il y a 7 yale, tout le temps, peine à la police. La police, il y a un gros, il y a un gros, il y a un gros, ok. La police, Omone, non, l'État, Ezali, qu'on veille pour la côté à population, moi, à l'aise. Papa, bonjour. Bonjour. Vous avez gêné, vous avez été visité, vous avez commis, vous avez vu, vous avez vu, vous avez. Ah, tu vis dans la biso bien. Ah, ma biso est bien parce que nous sommes tous en gonan. La police, y a bibo. Ah, on s'appelle comme ça. On garantit bien la sécurité. Ah, sécurité, ils appellent à ma casse. Ils ont ma casse. Coulou na koto, ils ont été. Pour la coulou na koto, ils ont été sécurité. Ils ont ma casse. Ah, de bien, ma gêne, bon, bien, on s'appelle coulou na koto. Vous avez bien qui toko. Et tu vis dans la biso qui toko parce que tous en bas courant, bilo, nous sommes tous moyens. Tout ça attaque coulou na koto. Ils ont été maintenant, on se débrouille. Ah, ok, merci vraiment. Merci. Donc, oh, on a tout visité bien la bibo. Puis on a mis les alakawa. Bibi, la bibo sécurité. Y a qui toko, a coulou, ils ont été. Ben, gêne, moi, malgré vie ça vraiment vraiment pénètre mes bandes vous faites bien pour nous attirer mon amour qui va autant boulanaye à l'aise donc vous voyez ambiance bah j'ai une bafandi madame tout normal. Oui papa c'est chance de commune à la police tous allés peine à commissaire oyo ya sécurité et singeli pe boyo capo après ça. Température et paye à Nenge Azaliko Kamba, Nenge Azaliko Mone la population, Nenge Po, population les deux, comme il peut côté les mêmes à la police. Ok. Na Nenge au Bazaliko Salapo, Bakulu Nawana Bazali Banao ya Bisomoko. Ok. Mais Biso Baboti Tozoko Kako dénoncer Bangote. Surtout garantie à la police pour garantir sécurité à la population, surtout que tu en as vraiment. Bonjour papa. Bonjour. Papa, bonjour commissaire. Bonjour. Oh, Ezali, presse internationale, a beaucoup plus. Bande, on a besoin de Bazakali, Bande en Boka, Bande Moutou, Bande Sarabiso, Bande Koutan Sarabiso, Bande Bakondi, Tome Kempe, Kome Kakoso, beaucoup plus. Ezali, Boye, Bimoka, Ming, Ming, Naba. Ma quartier où ils ont sika, ma quartier où ils ont tourné sika, n'importe où ils ont vivre, moins de sécurité, ça n'importe où. Bangou peut poser n'importe où ça, bah il y a peut-être ça, bah moins, bah on va sommer peu à côté pour que bah
bon ma quartier peut comment développer le coup là bas quartier misus et par rapport à yo la police aux autres garanties au nini t'imagines nous en avons pour ici comme aujourd'hui. En tout cas merci mingi na maloba au pessingai témoignage nanga en tout cas na remercier nos amis mingi au putinga tous allés on a commis de la cellule tous a dirigé na colonel Justin et puis siati à nani major Makengo awa na CCAwa na psychotra locali bon en tout cas depuis na koma ki awa on a koloba ete na bakuluna bakuluna comme tel awa penza ezali bakuluna te ezali bana oyo penza bazali na baparents na bango papa mama bazali sur place et puis de cela baza ce sont des embrouilles bazali bana oyo soki ba cadre bango bazalaka bana ya ndako comme tel depuis na koma ki awa, en tout cas vraiment ba papa na ba mama nde bazwa responsabilité ya bana na bango bate ya bango lolenge nini bakovana na batu pwete ba oyo bakosengela ko ya ko bongisa ko tonga bakoyebele bana wana nde bakotokela bango bazelo ba nini po mosala ezalite en tout cas na remercie mingi parce que pour le moment si contrat localisé na calme ba jeune nyoso ba komi calme parce que ba oyo bazo ya po ba miso ali bana beaucoup plus ba oyo bazo ali bana mboka po oza ba chaîne biso vraiment arté ya ba chaîne ba TNT ba chaîne ba YouTube ta de ba tout atala biso mingi ba batu bana ba poto do ba ngosre ne poste ba ngosa ba ba linga beaucoup plus ko fan na bisika oyo eza ba nouveau net ka auto eza net ba eza nouveau quartier mon nouveau couteau ya ngosu ko ozo ko assurer ba ngoni ni pa po ya sécurité a awa de mta ko ya na famille na ye mta ko ti Europe directement ye mo awa na bon, en tout cas, na kwa sireka kabaya na mango. Quartier za nango kimia. Na moni ete tozali pe na chef wa localité. Oyo aza pembe na ngai papa Saloum. Ayamba kinga malamu jusqu'à maintenant awa quartier komi kimia. Baya kotonga. Ba ko investir na kati ya mboka na bango. Olio investir mosika me yaka quartier za sika. Ba mapango eza no vide. Baya kotombo la baboro balobi. Nini banani soit immeuble banani baswahili soki mzuri wana non c'est normal tous ça peuple congolais toponi ekoloté on est ensemble na pays na biso ba ba za motema likunya mikemike wana biso to yebi ngote en tout cas biso to sengelete kimeza mboka nzambe pe pambola président biso la république nzambe asungaye akoba na musala na merci. Ok, toujours on te dit toujours aux hasards, moi quoi, y a pas conduit, papa y a sécurité à la police, bah on va gérer à Capena, mais bah tout côté, tout le monde est très vite besoin, n'est-ce pas ça? Yango anan alobaki, tozalina quartier n'angai tozalina bah lotissement, oh ezali lotissement y a papa Setiale, oyo na 2001, ezalaka pocheri. Oyo na uti koyebisa yo nazali kosenga na salaki deja lettre na kosolola na bana na e bapesa biso mwa etandi awa po marché ezala awa po tozali na probleme ya marché ekozala po na avantage na bango na ya peuple congolais oyo ezali concession ya Setiale. Donc côté oyo se va pèse bino ngo se pe mutu pasa di banda mboka li pa ya atonga pe mo marché na ye atonga a financer bino po non man a pe sa bon apport na ye po na bo tonga marché oyo za pe bien makasi d'ailleurs bana ya seti ya le bazali côté ka yango. OK mais partenaire ndenge bande kona biso bazali à l'étranger tala tout un quartier tozali na plus de 8000 habitat, personne n'était habitat. Mais tozali na marché te. OK. Marché zali ko kende libanda. Soki nzambe asungi tozui. Bande kona biso nenge bazali banda baye bakutani nanga, babenginga na pesi bango numéro ya bana ya Setial atongi awa marché. Nenge bande kona biso centre-ville supermarché. Atie hôtel okay. Asali biloko boye. Et tandis moko atie marché. Portail ezali okoti na faveur nae. L'état biso tokozwa taxe ya muke. Ye moko mokolo azali ko bénéficier nenge lelo marché ya liberté. Ezali
Donc, est-ce que vous avez un peu de temps à Ok. Bimboka nyo surtout ville nyo surtout quartier surtout ezala na bakolo nango ba jeune ba zala kana ba zala mpe wa neti moi pas moi ko tsalo yengi na ndimo pe ya bien m susu mabe ko sala mbe ba ko intervenir ba jeune o ba linga toujours ko sala msa ba linga bango lo yengi te do bango to sala bango ah chef ba bana na yo zala na bango ah ba ya bvane ni tata bino po bino ba kana ba yaya bu vane ni koto ese koto ku neza koto ambiance koto vane ni expliquer sur yo jeune a o vane ti a biso to na bela millionnaire koto bien to boya bien makamba ku na o mindondo ko sona bitumba biso linga makamba ti biso linga ndi socializala to zani bo mo ko biso sto linga ndi sala ki te ba to bo vane na bien bo singa ni lo ni bo zana ona besoin sika o no bo zuite bo linga ke un jour Donc, quand le président Lobaki
presque 2 mois. Non, longo, on m'a présenté que tu étais longo, on m'a présenté que tu étais beaucoup plus bien vivre. Bon, nous devons vivre à ou après, c'est devons vivre dans ma condition, mon gars, y'a ma bé. L'on y va, on a besoin. Besoin, besoin, tu as un pour ça, tu as un senga. Il fallait qu'on tope et bon, on a gombe et bonga. Tout ça, considère toujours bon, chef. Ah, tout ça, quartier, on a un côté tout ça. Si contrat local, toujours. Si local, toujours. Ah. Oui, ça va parler au résidentiel. Mandat au résidentiel, Awa Tozalina, Avenue Saloum. Oh, yo, Ezali, Avenue Saloum, oui, séparé, population na concession, ya, c'est yale. Tozali, ko poussa na mokepo, bomona, concession, yo, ya, maman Olive. Wana tozo mounizan. Wana bozali komona tozali na église catholique. O ya kati ya quartier Sikotra lokali. Na konseso ya mama Olive. Oyo apesaka batu oyo bazalaki na bazali na ba probleme ya papa akufa ba evenema nde apesa bango kuna. Oyo zomona banjete wana na ba poto ya kura. Ezali ekeiti pemene ya fleuve. Ah. De wana pinet au peut s'abuser pour comme dimanche il me respecter qui est on a l'imbissa biso pour l'autre aux zones amusala au bout des on a mal si ma peine soit tué toko ma peine na kati ya site di na fleuve au moni ndenge marécage on est kiti fleuve. C'est bon papa, merci. Ok papa. Ah, tu as biso na mai. Mai ya pompi ezali. Mai bidon moko batekela biso na 100 francs. Eza ba mai ya ONG. Bon, eloka pasi to mona ka koto to zana wenze te. OK. Wenze za te. Do base na biso nanu eza wenze. Basale la biso wenze. Procherie ya munene za wa to zana po sababu ngisela biso batiela biso ango ata wenze. To teka kana wenze. Mai ezali kura malamu eza te. Kura malamba ya kotiela biso ta bakura ABC wana. Quartier na biso eza kitoko makadam ezate, eloko moko ezate, tozana bi. Makadam boulevard koto bizana. Boulevard ezali mena ba entre boye, omona ndezo bukana te, ezate, avenue ezate. Bo siko tozana posa kosoma ta mituka te papa. Ata biso to sombite bana biso ba kosomba. Bo mituka ngwe kolekana wapi? Avenue ezate. Hein papa? Avenue ezate tozana posa mai tofanda kana biso bien tozana biso kimia tozana les na ba chef na biso probleme ezate awa quartier na biso kulune ezala kate tozana biso kimia ba école pa bien école ezali école ezali makamunyo ezali nde wenze ezate supermarché ezate ezate ba chef des ezate esika bana bakosa kana boye ma piscine ezate. Ok, merci. Tina ni tozana ki chasa na capitale. Merci maman. Merci na patience na binondi ozo ki vraiment temps ya kolanda émission oyo boye bimboka merci na binopena papa chef to komi na suka ya émission ya lelo maloba na yo eza nini ya suka te mère pour na émission ya lelo ko za la suka pour to sa la suka émission oyo te to sa la même balance. Oui papa merci na sepeli mingi pe Nzambe abate la bino na santé pe ba partenaire baza la makasi pona ko soutenir bino po sa bino monde ko découvrir bisote
tala kaka à 50 mètres, à 50 kilomètres na centre-ville ya Gombe, mais tozali kozanga lokola marché, lokola ba supermarché, lokola piscine ba loisir ya malamu po population ezala na ndenge ya malamu na kosenga ba oyo nyonso bazali kolanda biso tala lokola awa na residence na ngai tala ndenge nazali na mai nazali kozanga château pona distribuer population po tango population moni esika to uti 100 francs par bidon or que si tene nazali nango ezali ya 2000 soki na komi ya 10 millilitres population bakoya lisusu kotoka awa te tokotia batio tokei totie ba compteur omoni biloko nyonso wana tozali kozanga ba salle DG pona loisir ya bana nde yango pona mokolo ya lelo nazali kosenga ba oyo nyonso surtout ba libota o bazali a l'extérieur oyo bakoki kozala koima ima po ba ya ko développer quartier na biso mboka na biso nazali kosenga na bango mingi na pesi numéro ya téléphone ezala à travers bino ba atteindre biso po mboka na biso etombwama oyo nazalaki na yango mokolo ya lelo yango wana mbala ya sima boko découvrir tozali na ba site awa oyo ezali kosenga na bandeko bazali na moye po baya kosangana na biso po quartier na biso etombwama. Merci papa. Merci ngape na koremi. Merci on boti ko lande mission na bino bo yebi mboka. Ah papa pese ki biso programme ya dimanche mais contenu ya makamo beto soa ki na niveau ya chaîne de permettre ki te tout ça la déplacement wana to ya ti awa ko lo ya dimanche le loto ye mardi aza en plein service mais a pese biso quand même tana ye et puis to koti to tali. Ce que mission oyo esali bino pene bien bolingé te mbala sima to kende ko sala le sous quelque part pour soutenir l'émission Oyo moins de déplacements na biso Karine Nyamalo TV et faire des places à biso mais ba déplacement mi sous na Karine Nyamalo TV yango moko pour ya voyage mon moto sala katine to kota na contact na bato Oyo ba konti Oyo ni so tourne ils ont vraiment moins temps c'est vraiment apport na bino partout Oyo lini biso to kende Karine Nyamalo TV et kende Benga biso na numéro o moni wana bengi soti na numéro ka Renya Madu TV soso bengi na numéro na ngai moko na ko ya wana to sola na binyo to yo ka nengi to ko sala pour que offert déplacer site chaîne Karine Nyamalo TV pour na ko kene ko yeba mboka na bisika misusu donc obutu omuna wana botali bo sepeni ngo mbala sima to ko kota pe no ba plaza o ba wapi banini to ko kota to relaxa bino vraiment nengi ba viva ambiance nengi la awa donc mbala sima to ya auto sima bino ambiance bino ya solo nengi la awa nengi pene zalaka donc wana jo senga toujours moi apu na bino ko sala bien Georges te Lukanzu apu no ko sala pina kitoko Georges la Lukanzu apu no pe ko sala kitoko pourquoi pas na la référence de Tour Eiffel apu no pe ko sala kitoko ba tamala mo ba linga ko soutenir ba partenaire ya bien ba nga ko soutenir Karine Malo TV ba apu na bino ko sala bien ba o pe ba na besoin ko ko soutenir ko faire développer ko commune o na quartier auto zali ba apu na bino pe et ko sala bien ba o ni surtout ba linga ka biso ba pou na bino ko sala vraiment kitoko et pourquoi pas na merdine tu as la référence de Tour Eiffel donc ba pou na pou ko sala bien ce que mon émission o CP ici bino bo pe sa merci na kolo Yesu pa pe biso pe ma pourquoi pas merci na Karine Nyamado pour sa chaîne na kombo ya Karine Nyamado TV et na bo sanité glongo ma moto fa 3 glongo ma moto fa 3 le polyvolant de la presse congolaise donc merci na yo et puis merci na ngamo car ici 10 sous na zaka pour présenter une émission et puis merci na présence ya moi smoro ya kitoka ba jolibité et puis na zo simi pe na le boko asa non na formation na kombo ya divine mbombo mo si kitoko ya presse la presse congolaise et divine mbombo même qu'on a baigné elle presse divine mbombo elle presse donc yende presse tout à ni Nicolo Oyo Ekoya merci.